Jehovah Erabosata, Jehovah Shammah, Jehovah Chalwe, Jehovah Nissi, Jehovah Jireh, Yahweh, pourvoyeur et Nanga. Oh Jehovah Rapha, Erabosata, Jehovah Rapha Nangai. Oh Sabaoth Nanga, Dango bitumba Nanga, Ata bitumba ngweleki makasi. Yesu, elekinga eleki yote, elekinga eleki yote. Yesu kolongisa ngai, Yesu kobimisa ngai, nalibula bakosi oyo, nalibula moto ya yae. Yesu kolongisa ngai, ata bitumba ngweleki makasi. Yesu, elekinga eleki yote, elekinga eleki yote. Yesu kolongisa ngai, Yesu kobimisa ngai, eraboshe nalibula makosi oyo, nalibula moto ya yae. Yesu kolongisa ngai, elikia na ngai. Yesu elikia na ngai yo, oh elikia na ngai. Oh Jehovah, yonde makasi na ngai. Yesu makasi na ngai yo, oh makasi na ngai. Oh Jehovah, Yesu bayiba kimbongo yaya nanga, bayiba ki réputation. Yesu nanga, batikelanga motema erere basala, pongana sanjola kayo. Yesu nanga, bayiba ki réputation. Papa nanga yo, bayiba kimbongo. Yesu Nzambe nanga yo, kasi batikelanga esengo. Yesu batikelanga motema yaya. Jehovah nanga, Jehovah papa nanga yo, maladi nini Jehovah, Jehovah nanga, ekotelemela yo. Nzambe nanga, yango pasi nini papa nanga, ekotelemela yo. Nzambe nanga, koma nini yango elikitangama liboso na Jehovah na binanga. Kombo ninango lisusu eliki etangama liboso na yo Jehovah na binanga. Kombo ninango eliki etangama liboso na Jehovah na binanga. Yawe kombo ninango lisusu eliki etangama liboso na yo Jehovah na binanga. Yawe maladi nini, maladi nini ekotelemela yo. Nzambe nanga, Yawe humiliation nini yango papa nanga, ekotelemela yo. Nzambe nanga, oza likolo, oza likolo. Zamba beni oza likolo, yonde makasi nanga oza likolo. Kolo yonde ya motu ya nanga oza likolo. Oh yo elonga nanga oza likolo. Kasi na yebi eraboshe ete bonsambe na yo. Yesu yango eko bongola mapasi nanga yoyo. Oyango de Yesu, oh Jehovah, Jehovah nanga.
posa motema na yo. Tikanzamba pangusa ba pota ya mitema. Tikanzamba sela yo bola. Na kombo na Yesu. Tolobi amen. Tobeteli nzambe maboko. Nalingi totanga maloba na nzambe. Marc chapitre 5. Ce qui te dit qu'on aurait maloba na nzambe ya kotelema. Marc chapitre 5, tout ça la lecture ya moulaï. Totelema. Merci. Na oyo nzambe asali ngolo ya kotelema. Il arrivait à l'autre bord de la mer, dans les pays des Gadaréniens. Aussitôt que Jésus fut hors de la barque, il vint au-devant de lui un homme, sortant des sépulcres, et possédé d'un esprit impur. Cet homme avait sa demeure dans les sépulcres, et personne ne pouvait plus les lier, même avec une chaîne. Car souvent il avait eu de fer aux pieds et avait été lié de chaînes. Mais il avait rompu les chaînes et brisé le fer. Et personne n'avait la force de les dompter. Il était sans cesse, nuit et jour, dans les sépulcres et sur les montagnes, criant et se maîtrisant avec de pierres. Ayant vu Jésus de loin, il accourut, se prosterna devant lui et s'écria d'une voix forte: qu'a-t-il entre moi et toi, Jésus, fils du Dieu très haut? Je t'en conjure au nom de Dieu, ne me tourmentez pas. Car Jésus lui disait: sors de cet homme, esprit impur. Et il lui demanda: quel est ton nom? Légion est mon nom, lui répondit-il, car nous sommes plusieurs. Et il les pria instamment de ne pas les envoyer hors du pays. Il y avait là, vers la montagne, un grand troupeau de pourceaux qui passaient. Et les démons le prient, disant: envoie-nous dans ces troupeaux, afin que nous entrions en eux. Il leur permit. Et les esprits impurs sortirent, entrèrent dans les pourceaux, et les pourceaux se précipita de pente escrapés dans la mer. Il y en avait environ 2000, et ils se noyaient dans la mer. Verset 14. Ce qui les faisait perdre s'enfuirent et répandirent la nouvelle dans la ville et dans les campagnes. Les gens allèrent voir ce qui était arrivé. Ils vinrent auprès de Jésus et ils virent le démoniaque, celui qui avait eu la légion, assis, vêtu et dans son bon sens. Et il fut saisi de frayeur. Ceux qui avaient vu ce qui s'était passé là rencontraient ce qui était arrivé au démoniaque et au pourceau. 17. Alors il s'est mis à supplier Jésus de quitter leur territoire. Comme il montait dans la barque, celui qui avait été démoniaque lui demanda la permission de rester avec lui. Jésus ne lui permit pas, mais il lui dit: va dans ta maison vers le tiers et rencontre-leur tout ce que le Seigneur t'a fait et comment il a eu pitié de toi. Il s'en alla et s'est mis à publier dans les décapoles tout ce que Jésus avait fait pour lui. Et tout fut dans l'étonnement. Verset 21. Jésus dans la barque regarda l'autre rive où une grande foule s'assemblait près de lui et il était au bord de la mer. Alors vint un chef de synagogue nommé Jairus, qu'il avait perçu et se jeta à ses pieds. Nalingi obete la maloba oyo maboko. Te. Nalobi obete la maloba oyo maboko. Amen. Siko fanda. Teme na biso ya convention eza nini? Sauvé pour répandre l'odeur de. Bien aimé mikolo nyonso tozo pambolama. Banda mokola liboso ya mibale ya misatu kino lelo. En tout cas ezana mutu moko te fina ye teka lo lenge ndenga salaki.
nandimite na mateya na losambo epamboli biso nyonso. Amen. Lelo na koloba eloko mukie oyo kosunga biso. Sauvé pour répandre l'odeur de Christ par la grâce. Sauvé pour répandre l'odeur de Christ par la grâce. Et quand nous parlons de sauver, je sais pas ça qui déjà la définition nango. C'est s'échapper à un danger. S'échapper à un danger. Et d'abord, quand on dit que quelqu'un est sauvé, c'est que la personne n'était pas libre. Maintenant, il y a pas qu'on a le dans le belabato nyonso te. Na eko le belabato yo mitema eza ya ko bukana. Bato yo elike eza lisusu te. Bato yo soki otali agenda vie na ye. Ozomi tu na Nzambe. Lisumu nini ngo asala o akoko zanga bolimbisa. Alléluia. Et tant que nous avons témoigné awa, nous avons vraiment abeti bakumalamu. Lelo Nzamba kosala yengolu. Akosa na saper na mokili mais akomi saper ya Yesu. Et ça histoire on atangi na zongeli, na tangi na zongeli. Nabike mutu oyo abiki sami na be fort na yete. Mais abiki sami na ngolu na Nzambe. Bandeko bazalaki na tongo awa. Na suka mateya na biso touta ekoloba. Toko bika na ma effort na biso personnalité. Mais toko bika na mawayanza Nzambe. Ezana ba faveur moko Nzamba ko sala na biso toko mériter yango te. Mais ko sala na mawayanza. Bible ezali koloba na texte oyo. Jésus azalaki na ba disciple na ye ayebisi bango allons de l'autre bord. Na mboka ya Gadarénien babandi ko traverser. Bible lobi que le temps ba komi juste na ngambo mosusu. Bisika ba komi Yesu amoni mutu moko azobima na cimetière azoya verrier. La Bible dit Jésus voyait un homme. Mais batu babande komona mutu wana mutu aliboma. Na lingi ko yebisa mutu moko emoneli ya Nzambe ekese na emoneli ya batu mokili. Alléluia. Modeli Nzamba monela kabiso eza lolenge mokili monela kabiso te. Eza na mutu musu tozomona ke yenda zandumba. Mais Nzamba azomona ye yenda ko répandre bonne odeur de Christ. Mutu musu tozomona lelo neti azana tina te mais pas na Nzambe azana tina. Bible dit que Jésus a poussani démoniaque wana ne tozomona a poussani pembeni ya Yesu. Et na otokolo bien aimé na koloba na bato baza désespéré na vie. Na bato eliki ya mokili za susute. Na bato yo esu ya kobimela ezate. Ce qui atali na gauche secours ezate. Atali na droite azoyeba te même na ngambo ya famille espoir moko ezate. Na ye pa na mutu modèle bon. Mutu azana makasi te. Mutu asi azwa te. Mais na yekolebisa mutu oyo espoir ezate. Alati na ye bien. Mais ce qui avandi ye moko makambo azo vivre na ndenge bato bazo monde na ye eza bato mibale bakeseni. Bato yo azoloba Nzambe yo kaka. Donc vie na etikali kaka na yo. Mais na so bonne nouvelle lelo. Lelo likambo Nzamba ko salela yo. Eza likambo ko tikela histoire ya vie mobimba. Alléluia. Lelo Nzamba ko consoler motema mama moko. Lelo ko bimana esiko ozo seka. Na peut déjà elikia. Lelo ko bimana esiko ozo seka. Okobosa na humiliation ya bato. Okobosa na déception ya bato. Yango na sepela ki na nzembo na lingango mingi. Ata ba bebisaki réputation. Ata ba bebisaki kombo na yo. Mais lokola Yesu aza na yo. Lokola batiki yo na bomoy. Elikia ko reprendre vie ezali. Alléluia. Naza soki na so yemba nzembo yo. Maya miso kitaka ngai. Po ba biso soki Yesu te.
Ce qui a les kakananzela na bisote. Beleto suka wapi. Alléluia. Un fou dans le cimetière. Je me suis dit, Moutou a comment dans le cimetière. Batou basi ba lemba qui est déjà. Na famille ba lembiye. Bible lobi, a comment dans le cimetière. Komi salamabe, komi tiabambeli, komi kata, ba chaîne bazo tia ezo simbate. Je crois que ba lemba ke babino yo kende ka kuna tozo lemba to koki yo susute. Na zo yebisa bato basi ba lemba lelo. Yo so lemba déjà na vie. Lelo espoir eza pona yo. La Bible dit bazo kange basinga basingezo simba susute. Ba chaîne zo simba susute. C'est que basi ba lemba ki akoma ki mutu moko peut-être na faim balobi ceux qui okobika bika, ceux qui peut okobonga bonga. Yo ba yebisa bongo soki okobika bika obeti bakuma lamu lokolo yaki na poko na lelo babi yo soki bongela yo soki pe bebe la yo mais lelo bakokama kozongela bango ya kobonga. Alléluia. Peut-être yo bato baloba kindumba na yo elekeleli biso vi na yo tozo comprendre ça no mayele na classe te nyoso zo sala zo simba te to sala na yo nini yo nde na yo koloba na poko lelo. Yo makambo simba kate, mumbongo simba kate, libale simba kate, bane simba kate, ba relation simba kate, lelo Yesu ayepona yo, apeso espoir ya sika. Ata bato bazomono pamba me Yesu kati na yo, azomone liki ya mutu ya kati na yo. Amen. Lelo nzamba ko salom bolamu mingi. Yango na bondele mutu moko banda kolemba. Ona kufa na ngaka kate, eliki ya bomo yezali kati na yo. Na mela na ngaka ke boy ebeba nango te lelo ko sepela lelo ba lelo ko sepela loba lelo ko sepela lelo ko sepela yo ba docteur na bito pesa kisi nini po bika kisi nyosto zo pesa zo bika kaka te ba docteur ba lemba lelo docteur moko azoya pembeni na yo lelo ko pesa kisi moko dose unique dose d'attaque soki a pesa pe vina yo mbala moko ebongi Bible lobi na histoire oyo muto tango akutani na Yesu histoire ezabo akutani na Yesu Yesu asali wa ko salela ye abiki azongi normal tango na tangi texte oyo ekoti singa na thème na biso sauver pour répandre l'odeur de Christ tozo biki sama poto sakola sango malamu na Yesu par rapport à texte oyo Marc chapitre 5 oyo ndenge Yesu ayeko kutana na mutu oyo na ndenge abikisi epesi nga ba élément ebele eko fortifier biso mokona lelo. Amen. Lelo nzamba ko sala biso bolao. Écoutez. Lelo tango na sili sikiliti nazo zonga na ndako. Na moni ndeko moko abenginga. Abi mama na komi na désespoir ya vie. Nazaraki na fiancé tolingana kine makasi. Tokoma ki pembe na libala. Mais ba circonstance sa vie esali ke na bela. Abela ki tuberculose. Fiancé a supporté 1 mois, 2 mois, 6 mois à ce pesa na mbongo hôpital. Ayebisi nga lobby fiancé ayebisi en tout cas na lembi yo. 6 mois c'est trop. Na lingi yo susute. Na sina zuma simosusu abi mama na lingi na mi boma na biko yebisanga na téléphone boy tenga pe na za na volant to kutana na pokwa bien aimé et ça na ba circonstance de vie et comme la kabiso de omitala yomoko donc je sentais que quand elle m'appelait elle était en train de pleurer abi mama na ndimaka teke na ko bela tuberculose na vie na ndimaka teke station zo komelanga mais tena ndinga so boya ngana ba circonstance boy na bi ata boyo mais nzamba ko boya yote yaka na poko lelo nzamba o salo malamu na c'est peut-être ba circonstance nzamba permettre pour alinga bandelo vie ya sika yango na yeko yebisa mutu moko oyo nyonso ebebela yo ata mobali aboya yo atika yo na bana a voyager la ke na ko ya yate lelo na zo peso espoir nzamba linga bandelo vie ya sika. Ezala mutu moko nzamba zo banda histoire ya sika na vie na yo lelo. Nzambe ne muta permettre que situation wana ekoma pour que tango ko bandelo vie ya sika obeta tola que ça c'est Dieu qui m'a fait ça. Amen. Muto tellement ka koma ki ba relation esilaki. Vine comme na passa comme na cimetière.
C'est alors que nous parlons de sauver. Alléluia. Yesu ayaka pona bato malamu te. Yesu ayaka pona bato bakokate. Yesu ayaka pona bajara bato aboy. Yesu ayaka pona bato babenga bandumba, babenga bazanga tina, babenga ba bota de sana bandoko ba famille, ba sini sa classe te, ba lo baka français malamu te. Yesu nda ya pona bato modèle bongo. Yango na poko lelo, yo sini sa classe te. Yo ba boaka na famille, yo mobali aboya yo. Sepela po lelo nzamba zo sala ya bolamu. Amen. Alléluia. Bien aimé, na sepela po babiso pour ceux na saka na famille ya bien, mais na te ya bien te. Nzamba lingaka songa na famille ezanga tina, asokola ngai, apakola ngai, akomisa ngai icône ya ko ye kolakisa batu. Lo lenge ni nzamba koko swa mutu na se. Yo famille ezanga tina, lelo nzamba zo peso parcours ya sika. Na so yoka desa kati nanga, lelo bato ebele ba histoire na bango eko changer. Eza nzamba zo kota bato ebele na ba histoire ya sika. Yango keba muto aza pembeni na yo. Keba muto nano azwate, lelo eza tour na ye. Yo so ozwa, lelo nzamba aza kote na yo te. Aza na kote bato nano bazwate. Bato David alobaki, y a-t-il quelqu'un qui reste pour que je le fasse du bien? Alléluia. Écoutez ce que Dieu va faire aujourd'hui. Nzamba kosala biso bolamu mingi. Ko banga te ko lela te. Ataba bwaka yo, lelo Yesu azo lokota yo. Ataba sundola yo, lelo Yesu akoyamba yo. Écoutez, lorsque Jésus veut sauver quelqu'un, alinga biki samutu. Par rapport à texte na biso, et lokwa liboso, Jésus surprend la personne. Mutu yazaki mutu aliboma elike ezate mutu koche kazate asana situation moko compliquée na famille ezanga kombo na kwemo koboe na kati na cimetière mutu azate. La Bible dit lorsque Dieu veut sauver quelqu'un, il vient le surprendre. Mutu aliboma wa yebaki teke mukolo moko Yesu oleka na nzela na ye. Lokola yonanga to yebaki teke lelo Yesu oleka na nzela na biso. Na bondeli nzamba lol ate pa na bino mutu ke kota kate mais Yesu par sa grâce aleka kote na bino nabi aleka kote na bino. La Bible dit Jésus a surpris mutu aliboma oyo na bondeli nzamba surprendre ba ennemi na yo baye batika ki mutu na cimetière balabi elike esili mais bakamwe ke mutu azongela ki bango mutu amalunga na bondeli nzamba lol a surprendre bato baso kanisa ke vi na yo esuki a surprendre bato bachaki déjà ba jalon balabi pona ye ko bongaka lisusu te ye vi na ye ezanga tina ayebi ne kutu français te atambola kanena na makolo azangi mutu ko salisa ye mais lelo Yesu ko surprendre bango lokola surprendre ki mutu ya liboma o bachaki na kati na cimetière mais Yesu aye a surprendre. La première des choses, Yesu faut surprendre ba nimi na biso. Ba ebachela ko ba virgule, ba ebachela ko ba point, ba bi ko simba te. Ba ko kama na o ba la ko simba te. Yango ni Yesu ko banda na vie na yo. Ba la ko bala te, mais Yesu ko surprendre bango. Ba ko tu ba bala mi bali bazanga griffe, mais yo nzamba ko peso ya louange et adoration. Bene nzamba sala kama kamu pona ko kamwisa. Ako surprendre bato basala kayo mabe. Ako surprendre bato bakana mabe po e bakana mabe po na bana na yo. Nzamba ko surprendre bango lelo. E sala mana vie na yo. Nzamba surprendre bango. Nzamba dévancer bango. Bisika bazo sala ba réunion. Balabi totala ye. Ye ka ko sambela. To kangena cité betela kendete. To longoli ba fiche pour que simba te. Ye soit surprendre bango bisika bazali. Mutu azosala déjà ba réunion babi totala moi oyo akobonga te. Ye soit surprendre bango oyo azana asimbi verre moko ya poison pour que amelisa yo amelisa mobali na yo. Oh tika Yesu a surprendre ye bisika azali akamwa bisika azali et que verre atie ya poison wana ezongela ye moko esalama na kombo na Yesu Masia. Ce qui veut te faire du mal Yesu a surprendre bango. Yo ko vivre na surprise te mais surprise ko zala la kan ba ennemi na yo bako kamwa mais to tshela ke boya bonga te ba yeba ki teke lelo ko ya na convention oyo a surprendre bango bisika nini bazali na ba réunion ni baso sala pona mobali na yo maloba nini baso lo ba pona bana na yo bisika baze na kati na salle wana bisika ba va na kati na réunion wana butu ya lelo ba réunion na bango epanzana
bale bato kanga batu mais o tozo ko kanga yete Yesu a surprendre bango na makamu na bango mabe ba complot na bango mutu moko abima aya ko bimisa secret wana et ça malikolo vina yo au nom de Jésus. Et la Bible dit lorsque Jésus s'approche a poussé les bosso à muto à liboma. Oh, ça j'aime. La Bible dit Jésus menaça les esprits. Bien aimé, nalinga ka Yesu. Po Yesu ayaka na petete po na fia ba oya yi. Des fois ça nous tambo na tambo la so na bi ke Yesu za kati nanga na tambo na ko banga te. Maman méchant. La Bible dit Jésus menaça les esprits. Pona yo yaya, zamba ko mena, ça j'aime. Batu nyoso balobaka mabe, to bazokanisa mabe pona yo. Zamba ko négocier te. Écoutez, pour ta délivrance, nzamba ko négocier te na muto asali mabe, muto azosala ba complot, nzamba ko négocier te. La deuxième des choses, Jésus va le menacer. Na butu na lelo, eza butu a rencontre. Na yebite ce qui bazawab, na yebite ce qui balobani, na yebite ce qui bazana mboka nini. Mais butu ya lelo, Yesu ko menacer bango. J'aime Jésus. Lorsqu'il vient menacer, ayaka na négociation te. Na mona mukolo moka koti na kati na église. Azui fimbu. Abi oh ça c'est la maison de mon père. Osali ndako tata na ngai, caverne ba voleur. Azui fimbu abengani bango. Écoutez, toi tu es le temple. Yo sa temple. Mutu nyoso salama beli kola vina yo. Nzamba ko tika ete. Ce que Yesu a menacé ndako batonga na maboko ya bato. E bongo yo oza ekelamu ya nzambe. Oh na bondeli nzamba dadi Béni Martin. Azala nani? Mutu nyoso mikuta na couloir ya malheur ya vina yo. Mutu nyoso za na racine ya problème na yo. Mutu ya lele ba lala pongi te. Yesu a menacé bango. Ata azana kata mutuka, azwa menace ya nzambe. Azana kata ndaku, ata azana bureau, azwa menace ya nzambe. Nzambe tika bango kimia te. Ata na yebi yo te. Me ozala ka pembeni na nga. Oyaka po détruire nga. Oyaka po obebisa vie na nga. To vie ya bana na nga. To vie ya mobali na nga. Yesu atika yo te. Lelo eza mukolo ya menace. Ce qui a menacé qui fou oyo, a menacé ba esprit basala ki kati na ye. Oh, nazo bonde la nzambe lelo. Yoko ya na témoignage awa. Nzamba ko tika bango pamba te. Ako kote na bango bisika basali. Ako menacé bango. Na sengi nzamba lolo. Na sengi nzamba dadi Béni Martin. Mutu nyonso ata azana ndaku na vanda na ndaku na yo. Kiti wane menacé ye. Maya komela na ndaku na yo e menacé ye asanza ta makila sheka baba basala ki erere batu nyoso basimba ka bango te batu nyoso babundisa ka bango te yo za ka lokola batu nyoso te o nyoso koti na couloir na yo Yesu asala nini a menacé na bi a menacé na bi Yesu a menacé. Batu nyoso baza contre bana na yo. Batu baza contre mobali na yo. Yesu atika bango te. Ce qui a menacé que l'esprit ezalaki na kati na fou oyo. Eh, a plus forte raison. Na oya chapa na no ba telengana. Eza mukolo menace. Akoya na négociation te. Pourquoi botika moi so bota te te. Pourquoi botika moi so azwa te te. Ako menacer bango. Et je sens déjà ndenge bazabo ba musuba ko kangama na ba folan bisika basali ba oyo bazaka na sima makambo malheur na yo ata na volant butu alelo bakolala te nzamba menacer situation e wumeli situation e wumeli libalo e wumeli komela oyo zo swate le nzamba kota ana zana tina te na yeba ona yeba yo te mais soko zana sima saka na sima oyaka makopa oyaka mama to solaka bien nzoka na mutemo oyaka soluka ba stratégie ndeni o détruire nzamba ako bondela yo te ko négocier na yo te ako menacer yo yango na bonde déjà na yo ke déjà mawa bato batala ko na liswa ya menace na so ke na bango déjà mawa po lelo nzamba zweli bango mopanga ako menacer bango na bien ko menacer bango
akomena ata bozaka na église moko eke ya yaka lokola moi na meme nzoka na se aza lion azoloka ba stratégie ndeni aya pour la ko détruire. Écoutez ce qu'on a dans l'église oyaka na bambeli mibale ke bana po lelo okobimate Yesu ako menacer. Tala mieux vaut que ngana menacer yo. Mieux vaut que ngana menacer yo. Potoko yokana. Mais ce que Yesu a menacé yo, akotinda tabanzete. Batele mena nzela. Wala ko bundana mutu to ko na nature. Lorsque le Seigneur te menace, et ça sous na mutu te. Vous commettez guerre contre la nature. Pourquoi tu souffres? Pourquoi tu es le comme un kaka? Les soumoni n'ont sala. On zamba ko limbisa yote. Ce qui a menacé que espèce qui n'a quatre na fou et puis yo sale la caille. Écoutez, si l'Éternel peut écouter, exaucer la voix des démons. Démon asengie abitika biso to bima to kotana ba poso Yesu ayokeliye non ebongo yo inango sala oko bénéficier ngolo nzambe te de l'onzamba comme menace batu nyoso basimba mbongo na yo basimba bomengo na yo ne fallait hériter loko wan ne fallait soit poste wan mon père ne fallait comme na niveau wan. Mais le corps bango basana bandeko ba devansa bino bazo eloko wana na butu na lelo bakolala te na bien on a kombo na Yesu ko menacer bango le corps menacer que moi c'est Hérode butu wana lala kite bakolala te na bonde nzamba dadi beni makate lelo eza mokona bango asuka bakolala te bakolashe loko wana bakolashe likambu wana bakokata likambu wana en ta faveur. Et salama bongo au nom de... Écoutez, lorsque Dieu veut sauver quelqu'un par sa grâce, la troisième des choses, il change l'adresse. Écoutez, Alingi a changé, a sauvé Moutou Oyo, Nangolu Naye, il change l'adresse. Zamba ko so ote sika bazwa kiyowan, atiko kakawana te. Faveur ensemble, échange ka Moutou adresse. Moutou babenga ki Moutou cimetière. La Bible dit, il avait sa demeure na cimetière. Mais yesoye a longole na cimetière, a memie na ville. Demeure na yo eza wapi. Bisikani ni bacha yo. Bisikani yo vandaka. Okoma koyemba nzem na mituni nzambe. Pona nini boye. Ya. Soki mutu aliboma nzamba salele bo. Tika nzamba changer adresse. Bisika yo vandaka ezanga tina. Nzamba peso esika tina. Mokolo moko Yesu azole kalobi bokende kozwela nga ano wana za attaché. Afandi mingi yeye ovandi mingi na situation wana ovandi mingi na likambu wana ekomi lokola normal ovandi mingi na maladi wana o maladi nanga ezalaka ya yote o ipona biso bobola oyo biso ka bato passe ezalaka ya bino te yo loko ozalaka lokola bato nyonso te. Ton cas est différent. O mi beta to lokola bato famille na bino te soki na famille na bino esimba te famille na bino bayeba ekuti Yesu lokola yo yebi Yesu te. Na bonde les ambalol a changé d'adresse. Ce qui a changé qui adresse il y a agneau pas longole na singa a côté na Yesu na Jérusalem a côté na gloire a matiti Yesu na mapeka mais batanda ki bilamba écoutez tant batanda ki maputa Yesu na mataki le kola maputa te ezala ki mpunda ba changé qui adresse ce qui mpunda yaya a matiti le kola bilamba pour na gloire na Yesu et bongo yo na zo bonde la nzambe Yesu azala tonga yoza la singa akota bisika ya kokota yo landeka na singa tonga ba mona ka ete eloko etikla ezaka singa tika gloire ya Yesu ezala partage na yo bato bala bato mona basi mais moi je a trouvé ngolu na bondeli ngolu ya nzambe et localiser yo o sala bato ba kamwa ke to sala kana biso to kokaka te mais bandaka yo bandi ko sala makambo ne simbi le ba changement d'adresse. Le bas changement d'adresse. Zamba Salon Golou, adresse est changée. De la mort à la vie. Du célibat au mariage. Des maladies à la guérison.
de la pauvreté à la richesse, des piétons en voiture. Et ça, la manavina yo. Adresse est changé. Yaya, écoutez. Bato batonga na bakinkanda wana na kuna likolo basala makoloboni. Kono mususu. Mwana nga moka yebi singaye. Tango to luka isika kokota. To luka lupanga kosoma. Ebisika mama kote moko kuna na kinkanda kote ya bien ya OEBK babazo teka place moko na moni ya bien. Na mitali na bomoto boy. Moyen ezate. Mbongo na mabongo. Ezate. Tocheli Yesu motema. Écoutez. Ngana lobaka boye. Na lobaka ngona tongo. Bisika nano komite kolobate ke ezalaka te. Mbongo nano zuite kolobate ke ezalaka te. Soki nzamba kochoka na couloir moko. Obi grâce en Nzambe e kamwisaka bato. Yango nazo bondela. Nzamba lokota biso na ki locataire. Amemi biso tina OEBK. Écoutez, nani ka koloba likambwana. Okomona kanga ndako nebike bato basaraki na mbongo ebele basomba kete. Ngolu. Tuko ngolu esalaka nini? Soki epesu eloko. Est-ce que bato ba monyo ngesa $1000, bakopesa tana $10. Ngolu esalaka kaliki dans le solo ba changement d'adresse, musato transman. Kasi yo eza pona bino. E pona bato te. Soki kaka ndimi yango après convention yo ba yebisi yo ke baso teka lupango moko kuna. Oh, nalebi oko kende oko écouter tout ce qui est chez les païens. C'est pour nous. Soki on ndimi ngolo na Nzambe, Nzambe sali transfert. Aboto na ba pagani. Après c'est pas ba na Nzambe. Yango na bondeli Nzambe. Oh nyonso alukaka lupango ya bien. Azaka déjà na vision ya bien. Nzambe pesanga lupango ata na ma campagne. Nzambe ko solution na matadi awa. Amemio na ma campagne. Amemio na limité. Oh, à cause de ce pe na Kinshasa, amemio na appartement moko na Poto. Tala écoutez. Ngala lo bakaboy. Eza makambo libala te. Okoza nono bala te, mais Nzambe sali ngolu. Nzambe ko sali ngolu yaya. Apeso les amis tout kafan libala. Tu ko sana mi tout kafan libala. Osana bandaka, okobala mbala pa pamba te. Yoko na bondi ba na nganya so église. Afin ko to bala déjà. Nzambe fula yo. Non qui amène bien te. Nabi afin ko to bala, Nzambe fula yo. Nzambe fula yo. Comme une femme d'affaires imposante. On sang loroté. O yena mutu ko telemisi wana ma. Na fanda kina biona munye mwana ngamoka mwasi na mutu kana bi Nzambe kitoko. Ikola mutu ko ba kise libala ya louange pe. Na bi ko salama. Baloba so okena fête moko na ngaloba likambwala. So okena fête tala mesa liboso ndenyi ba servir bango. So okena fête okuti ba servir bango na kata sachet. Batiza soso na tomso na kata sachet. Fête tous les ans malunga te bima. So okena fête okuti na mesa spécial. Ba servir bango ba self service vanda petango na yo ekodia. Eli ko loba nini? So comme une église à boy. Comme une église à boy. Yo moko taille na décoration. Yo moko taille na maman pasteur. Yo moko taille na pasteur. O taille na ba collaborateur. Le qu'on a pas bien servi, c'est que Yopé. Ngolu ezalaka awa, ekite la bino nyos. Ngolu ezalaka awa, ezali Nicolas Dadi Beni, Nicolas Papa Biou, Nicolas Papa Daniel, Nicolas Papa Serge, ekite la bino au nom de Jésus. Pour ce mabale ya fuata la tête. Pour ce mabale ya lou. Na boyi bato mabele ba couloir na bino. Yaya na boyi ba farceur, na boyi ba voyou, na boyi bato ko china bino, mais bato ba ko ya ba honorer bino. Soki maman na bino ba sala ki honorer. Ba tchake zemité, mais baba la ki est normal, azo bota pe normal. Yope. Amen. Le bas changement d'adresse. Le bas changement d'adresse. La troisième des choses, la troisième des choses, il change l'activité.
mutu azalaki na kati na cimetière azomi kata bambeli azomi koganga. La Bible dit quand akutana na Yesu atali alibite na longoli na kokata banzoto na tindio koma évangéliste. Ça j'aime avec Dieu. Nous savons yo salaka. Nzamba linga zwa décision. Et muto intimidote pour na présent na yo. Muto intimidote pour na passé na yo. Akeba pour avenir na yo. Et ça un espoir.